olakisanga bakoda bolingo mpe yo moto olakisanga procédure ya elengi. Tu as rendu ma vie parfaite et sensationnelle. Chérie Steven Luema, yozana yo ndenge moko na somnifère. Lino nyonso bokumbaka moto na mpongi. Yoza ndeko ya kare. Yango wana tupesi bino merci makasi fue na bino yango yo dungulu. Yango wana batera bien bazwe bakrisa bien bajouer na film oyo popesa bango pe topesa bango pe chance popesa biso chance ya film na bino yango wana toboka ngo na YouTube. Chez la bino comme yango Clarisse TV elengi biloko elengi ndeza na kati mais to se basé mingi na bagag mais vous avez un petit conseil botala ngo pour ça ba bien quoi pour ça la show bon côté ça ba bien pour s'abonner massivement na chaîne na bino yango wana na pesi mama na ngai ya motema tatu rachidi mbote mamoza ayo mama ba kapasi ya bana na pesi ba mbote a trop kotoza na pesi ba mbote a trop na pesi yaya na ngai linda mbote mingi oya c'est que chaîne o efungwa na pesi ba mbote a trop sans oublier apôtre Anastasia ba mbote a trop yayo yango yaya na tepeli makasi on s'abonner na Clarisse TV donc maman bien elengi. Sans oublier Benjas Mayamba, Tenas Kisala, on a Banga Jaja, Namutema. Yeah, you want to be Code d'amour, Eliane Luemba. Yo mana ngajambe dunguruku yako yo musala oyo yo uzo ulingaka kusala musala te musala ni yoka ka uliyaka ba mapa minene buyi na ba tiku mira kabongo dunguruku nazulu bana yo eza ani nyango papa kanga munyoko ni nene kuzu yabisa wana ijereka nini dunguruku seki yo ukomini nivo ya kumanki nini ngai nabo ya makambo ala umwenda ngene bwacha ngubu tara dungure musaka ne yuko rinjo kusara musaka te baninga basi basara kata musaka ngama msala bino te bilo na ngozo sombela ngango te omoni ko sombela omoni so lelo ngaba na ndako koma ozo be omuninga no siko muninga la siko ndenga se pili pa ngane ngane muninga la comportement yo yango la kisa yango mwana na yo tere matema minene tabiso dunguruko umoni fa inde na sari boy dunguruko ngane sa muninga ni yote soki na sari yango bwe na sari yango na nko okosomba ozo bele omuninga nayo siko ngane na muninga nayo akuti la muninga de jeunesse yo sopisi nanga mama dunguruko fi bisanga ikenga ide muninga ni ye donc dunguruko akomi kumakini ni ngai akomi kupakini ni ngai omonde na oko kanda nakuta olonga na ngoko tata nayo sio baba so mo kele ko kanda yo so mo baninga na yo tere museri ye mwana ne yo atake mwana ofa kokombure ndako aringite musaka oyo yiyazwa izakaka ya kusala kakaka kulia yango azukuma bombo na bombo tama tari bombo tama kore kai camarade na ngai nalinga ko makasi mingi koleka je sais oyebi nini yaya nde naza kokuta na tiki banzela na ngai likolo na yo na moni bersi na mwasi mususu na aofiontolanga yozala mayele te po ani ngana otaliso ofiotolanga ba bersi yayo bolingono na bersi nalinga yango te po ya makambo omo nakuta va na bersi apesi nga kanda makasi nde eza boye camarade na ngai nalinga ko mingi nakolinga mabe ekomela o te na ngai nazana omoni boya bersi ya mobali ya vi na o te ya boya bersi ndenge ezana problème ezali loba okemba loba na comprendre te zala calme loba à l'aise namoni bersi na mwasi moko boye baopesa na babi ntango bersi amoninga azwi moto bamo bakei bakieko oza à l'aise te okemba ona kuya bersi na eloko nini donc asali nini moko mabe azo mbeli na nsima mokongono soko ozoyeba explique nga bien namoni nango na mwasi aobengo baje bonjour papa bonjour ça va
Elle est venue faire quoi ici? Prends son cahier. Prends son cahier. Ce qu'on y a, nous, ma camarade, papa, on a fait information, on baille là. Non. Cahier, il y a un rose, cahier, c'est papa, cahier, c'est l'information est bien. Dungoulou, je crois Dungoulou, n'est-ce pas? Oui, papa. Il y a un Zambé. Nzambe. Zambé, c'est Souni. Toi, va toi. Bengelanga papa standard. On est où le Dungoulou? Yo, il y a du sous-sol. La Bible bengelanga papa. Papa. Moi suis à côté. Papa, Lubaki, Azuko, Azumi, la Katama, il y a tout le même de Gonaye, mais il y a maman, papa, on a pas besoin de bébé. C'est bien interdit qu'il est. Pourquoi tu as moché on a caché? Mademoiselle, je suis pas n'importe qui, ok? Et moi je. Mademoiselle, moi je suis pas n'importe qui. Et je dis bien mes enfants, ok? Ah, papa, on a fait un porte là. Et vous avez un tais-toi aussi. Tais-toi. Maman, elle met des restaurants. Ok, d'accord. Code d'amour, Eliane Louemba, la part non négociable de Steve Louemba. Oliko Date, Maka Vivian, ambassadeur Clovis Guillon. Maître Emery Tati, Dominique Mbouma. Chaque temps, c'est tout le monde. La Maka Vivian, ambassadeur Clovis Guillon. Maître Emery Tati, Dominique Mbouma. Yo moto lakisanga bakoda bolingo pe yo moto lakisanga procédure elengi. Tu as rendu ma vie parfaite et sensationnelle. Chérie Steven. Bonjour papa. Papa, vous êtes 500, non, il y a quoi, même niveau, il y a quoi. Pas de problème. Mélangez un peu
Mais papa, vous savez, on a matière. Farine, sugali, biliki, bitabe, anana. Loko nyonso oyo ba dessiner awa yango nde ekotaka kuna na kati. Mais papa na tongo na yekuta déjà si basala jana. Moi kozala te na kozwa mpe ofabukela ngamba ngo mpe edanga mpenza talaka na linga yango mpe makasi. Nga na ye kosala yango mpe nga nde mosala na nga koteka. Dans yo Merci papa. Alors chez lui c'est injustice. Oh il est pour moi il laisse là, il laisse tout là. Donc Caméra comme maman. très bien. Oui, chérie. Mange. Mais chérie, c'est quoi ça? Wana namona kwa Amina. azalaka bono Mais asali art mo ezalaka te, hein? Ezani. eza bango ka famille na bango ya kisumu Sepe nango te. nango sepe. Chérie toki. Allô, Dungulu. Problème ni la terrasse. Et pour ma bercy, on a une sonde donc on a comme déjà le bosso à l'pont. Ça va na oya na kota te na oya kaka. Na oya. Nza pole mais na kota kute pa biso d'accord na zoya. Na zoya. Alilo, nde naza boye, eza makambo boya show. Na donc ezaka makambo elekaka lelo. Nde naza boye na bengo po apamba te. Luba Na bibo ya kandi naza nazomimona makasi. Nazomimona ke yende na ber. Yende na ber. Omoi naza posa bakabwa na bango mibali. Nazosubaza yoka. Loko bengeni nga, poso nisaka yango wana bakabwa. Loko bengenga yango wana, esaki nga ba mission na mona ngo bilo mikia. Nga mona yebdi no sala ngo po bakabwana. Kobanga te, ko tali lovi. na ebna. Talaga yo sko yo fo ebisa ngo bongsenga kombe na mission na pona ebaka. Nani naza boye naza mbongo moko buke na ndako $50 wana so kopo esilika esimbika tozonga bango ndako na bakisa nini aka nango wana ataka yo sunga ndeko na mwana oyebingi nyonso naosonga mpona yo me bambongo anga nakosala bamission ntina bambongo wana oyebi me naosonga mpona lingaka baduyuyu banini omoni eza bo azali ana nzela nabengaki azoya deja ça va ça fait de hâte tout ça eza makambo ya mbongo show eza makambo okila ah bon senga déplacement yo wana ofanda omoni ntango na otelema ya ofanda na place na yo nga sikoyo na okende yo sikoyo ofanda na place na batani wana banda batani kawana sako talaka wana tala biso nashimile bino wa kinga na mayele kinga na mayele eyebi tunguluku te yanto atunanga atuna sango nanga na ndako na biso bango nde bayebinga ti sia ma copine kala oui kina ozo de kala yo bo za ma ta to muglo ba be mo mbongo mo za mo ya show do ko traîner ka bu de ko to ndo de na ba munga o za ma ya ba fa Oh andoni nongo meminga ebi pia kina fakata nini nini ba baro te ba terrasse te ah d'accord chérie pendant kaka d'accord chérie
kupela bino mais er mona sepela nango te mpo makambo berser moko asalaka esepelisanga te neni ye aza na ye bien sheri nanga aza pe natiki kutu epo na bao nasepela bakopina ye logi te koboya te na oye logi na oyela yo omelanga te Chineke. Allô, merci. Bonjour. Eza dukulu. Nde naza boye nakoka kutu koloba te namoni sky na mobali mosusu sala mbangu yaka ya na terrasse kaka sikoyo nde naoloba ya makambo aumela te Sky, tu fais quoi ici? Rosani, là je te demande. Chérie, c'est ça, Messi, Olingini. Olingini. Messi, tu es malade ou quoi? Non, Messi, Olingini. Messi, tu es malade ou quoi? Maman, là, il va. Oui, Olingini, pourquoi moi, c'est un gars, moi, c'est un gars, on a qu'à se soulager, là, pourquoi moi, c'est un gars, on tourne à eux. Oui, attends, moi, nayoka makambo efama te pele mpe na ngai mpe papi ayebisa makambo oyo osalaka lelo nga mona moni lelo namoni nga moko na misu oto comprendre mpo nga nyonso nayokaka na moni yango lelo donc eza lisu na moto akoside nga te namoni na misu na ngai moi-même je vis alors Sky merci Messi, n'importe comment moi, mais n'importe comment moi, c'est un mois, c'est un Sky, non, mais c'est non, mais c'est dégage, donne-moi. aza mwana oyo asalaka biso misala kati ya ndako oyo mbongo na ye c'est pas dit que napesi mbongo ya salaire ozi mbongo osalaka mosusu c'est pas normal non je t'interpelle ça na misu na ye pour que na sepeli na comportement na ti jamais namona ofuta mbongo wana d'accord mais eloko mosusu ezalaki nango posa il fallait madame asali 6 mois apesanga mbongo te mbongo ya liboso ngamona ofuta mbongo c'est tout ngamona obila kofuta mbongo te Mama, iseni
besoin de venir yaya. C'est ça maman. Avant de la couper les mots. Sky. Sky. Hein? Écoute, j'appelle ça maman hier. C'est toi. Sky, ça maman encore. Oui, papa. Elle est quelle? Dungulu papa. Dungulu va te mater. Attends. Dungulu a fait quoi? Dungulu a fait quoi? Elle a posé notre relation avec Merci, papa. Brisé. Omoni papa, dans ma loi, va faire ça, j'ai un canard à côté à TV ou une gâte. Non, mais non, ok, si pas bon, on bête à Sky. Papa, on a des petits chez Bangé. Je dis, chez Banini. Quand on a un gâteau, on a des amis qui ne pas, on a mis au canard, on a qui pas. Quand on a un gâteau, Agnès! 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 Tu trouves ça normal? Tu viens en train de pleurnicher et donc on a besoin de ta relation avec Merci. Papa. Dungulu ananimonte coup. Papa. Nilikuwa kukataza mambo ya kipumbavu yako ya Dungulu uko unanisikia. Hapa unaona sasa ile mambo ya kufikia. Sky? Na mambo ya kipumbavu yako unaona mambo ya kufikia sasa. Mambo ya kufikia sasa. Nilikwambia hapa kamata kwa kupumbavu haya mambo ya mzuri hata kidogo. Hata kamata kwa fanya mambo ya kumwongo au unapenda. Leo ngoja nililia papa anabrizia amoja ya relation. Mais Agnès c'est ça moi la bébé. Aki mangu tutu kangaye ti ibada azuyu kaka te. Kione mambo kifikie kwa nyumba yangu. Kope. Kendela ye.
luku mwana na ngai ya munene siko ibandi bon ye ayibi te ke ngai papa na ye ayi papa ye mwani yo dunguruku ke ngai na saraka zido kapuna bi masido ngapi na yo kuta babunda na otune likambo se sangana tuna dunguluku yo nya ye bisanga dala kuti ba beta yo ibandi boni au dungure matabi na yo osorte mapangu pe usorte na ba parcelle ti uye kukoma papa mwana ko betila niveau ke aya bundisa aya bomsa libala ya na ngai niveau ke akabisa libala yaya na ngai na ndenge nini libere dunguruku uturito nini dunguruku omoni munoko nyonso oyo utiaka awa na ndako mapa nyonso oyo yo uliaka awa uzani yu makasi te tamuninga ni yu mwasi nga beti yo yaya kumana na yu pasi te na yuki ayeropari oyo yo upeseri ye kumone ni yu pasi te ngai muku tata na yi na yuki aéroport oyo yo upesi ye isengelaki uyaka kupese na yinde aéroport ke ya kubetere yinga yiyeboye ngande na lobi boye libanda ngale dungulu libanda ndia zamela kei na keshe biso ndia zamela retour tokutana yo peso beti ngabe toyeba na ngana yi toyeba pamba munyoko papa ti minene misuli na makasa kubumba maleme ngapi ndasinda ko luka makambo ala tetelema paradis umoni makambo oyo mwana ne yo akomi kosala yango uyuka kana munoko ya mboka ne biso bazuluba bosereka makutu samu na kuwa samu na kuwa ilingi kuluba matoyo yuzumona lelo yubasale yango pone kuyoka matoyo yuzumona oyo yango pona kuyuka voilà mama leki pe yeyu aya kuyuka makambo yuzokoma awa ni shikoyo aya kuyuka makambo oyo izali awa ça tombe bien Tina niveau tata bino moko. Komi kulile mama leki. Laki papa leki. Nina komelie. Nanga lobeki mangai. Wo ekotika na ntoto malili. Na fuanine biso tuzalaka bempoli te lokola mwana oyo alandi comportement ya fuanine bino. Seke bino baparents de politique bien te ndako mempoli. Mwana oyo nga moko tata nenge. Abebisa répétition nanga na quartier Yumbimba. Répétition nanga libeba. Non, pas jusque là. Ata moko yaya. Tina niveau bo. Yaya. Tina niveau bo yata yo moko. Yena te akamona tango nyonso mona linga ko kila ngai te. Oza kote ya ete mwana akoli bébé. Bino mama na papa boza na ye. Akoli. Mwana kwa na éducation papa na mama ba pesa na ye. Mama. Tika na yukulu. Soki muni mwanu ya komi kumanke ngai yawa. Kumanke kuteza mutena nuba kuminde kupankini ningai. Papa. Atusaka ngate. Mwana mubimba bitinde na ngai alinga kate mwana oyo ndo zumuna. Mwana zo ezeli ko koyibisa ngate. Akomi sina niva ko va bitinda na yo pona nini? Fo o éduquer mabe. Nani? Yango bile ba parents. Ngai moko nunu nesala bien éduqué. Ngai moko nesala bien éduqué. Tu comprends ni mwana wa baby? Mwana alandi comportement ya mama niye. Wesi eza ninde comédie. Ndenge ne bino. Natona retourna te bana ya ki po lekelinga. Émotion. Moi, tu comprendre ta tosaka ta mute papa bosi atosaka te ngamo ko kuta tosa ngai te bongo mama abosi. Maka mako tosa nde sale boy. Toni na tona yeba mbele ko nde comédie. Maka mako tosa nde sale boy. Ulingi kuyiba iloko nini oyo comédie ye boy. Kasi fona yeba. Po ekuti mwana boy ba pota ba ni fona yeba ile ko comédie. Merci. Akolo lingi kuyiba izamela. Mwana oyo ndengo zumuna boye. Alingi abebisele muninga ne ye libala. Libala. Na yibite soki batu ya minene ye ba bombo boye soki balingaka bangu te. Bangu te. Ya tala. Moni na libako. Ya ta yo mo makama bata. Yango boni nyonso likomi boye.
yes kuna nyonso o makambo ene kala ndaku na oboy ata ko benga na telefone za so na yaka sikote ata telefone na zanga ya lekela batu tuba benga nde dunguluku yo benga tusi ba dunguluku nyonso na mboko yo tina niveau bongo atake kusinga pardon na famille ya fiango asengete ngakutubuza bawana ikoki na kuki jamais jamais ba para botike tina niveau afana sikona tifia kuna za ana kanda nae eloni ya malonga ya akosana na vie sikoyo ponga na sarini Mweke bozaka na konini bana te na kotike bana te mwana foi ba que pardon asadi mabe foi ba kotenga bolimbi sezalaka wetike bana ba keza soki botiko bokuti na classe fo mona atanga classe akobetika so ta na classe na église na ndako soki arate ndako fo na asata na oyo école to na oyo église nyonso wana posani yo izali nini azonga na famille yake osenga pardon azonga na famille ana bazonga na famille bakende kusenga pardon na bino bapara na ye na bino bapara na ye parene ye mama ne ye ngai te Nedika mona ndenge nyonso mwana ngakolokela ngai te. Église ayanga kende te. Classe kuta boya mina fa ese tikala kuna na école. Mona yokela ka ngai te. Même maya kosoka ne mongamba kenda kotokele asala ka misala te. Akolamika tango alia lokola ngulu alatia babote ye basimi ya bimaki. Akoya kozonga na butu. Akabata loko moko na longa te. Tebe mutambuza. Mama niki. Naya kiningalo mika sema baka pardon na sala. Batu mususu bayuka na kubete babete yimu kwa kumi kende seki ngai pe na kubanda kubeta yi kana zane tunakumbale usimbe yi makasi awa awa papa tika yayovandi na kiti makolo na misai yayaye yayovandi akoto yateo kazuvani koto wananani mbote mbote buzuluka tozuluka mukolo ndako oyo buzuluka mukolo ndako buzulibele boy itariyo ikolo yupazuzu samboka mulonga te mama yuzubela makambo na biso italiyo te bango benga tata sokitani buya kaka papa balilo nabot mama namoni bango bayetipika zobela balobi bazokuluka bazokuluka pardona soki ndenge nini po mwana olinga namonaka yaka awa mama okuteke wana kasi ne mapapa anatelemekelele te ngabakakila ngai natelemekelele te Maman, problème ni. Papa, fais place. Merci. Mama, bimisa bango na zingi komona bango te. Mama, bimisa bango na zingi komona bango te. Mtakani sili pa na ngo mama na zingi komona te. Na nya tamu kende komona. Na nya ta konsentir ni mama. Soka ni bibi. Siti. Mama, problème ezaki. Uvanda, ezali to kajwe bango. Sky, appelle ton père.
Comment ça fait ici? Yo comment ne voyez pas? Tu vois, tu vois. Non, tu ne sais pas quoi. Yo tu begin gagne pas yo ta bouté. Yo tu begin gagne. On va quoi maman? C'est vrai. Non, on est là côté. Maman. Eh bon moi. Bonjour. Bonjour, papa. Vous prenez place. Il y a un problème. Oui, papa. Camarade de Sky, donc vous pouvez pas. Papa et maman ou la Ibi. C'est ta famille, je crois. J'ai ma famille. Papa, je ne peux pas voir cette fille. Je la fuis. Ok, d'accord. Ok, Sky, je n'aime pas ça. Ils sont déjà là, il faut te maîtriser, d'accord? Et laisse-nous la place. Ok, papa, soyez le bienvenu là. Papa, n'assois bienvenu. Soyez le bienvenu. Papa, n'assois bienvenu. Azar, tu es bienvenu. Ah ouais, il n'a quitté pour n'assois. Non, papa, allez, vous êtes malade. Ah, il y a un François, puis Yambi, il y a un papa. Merci beaucoup. Je ne sais pas s'il y a un problème parce que j'étais déjà au point de sortir. Il y a subitement besoin. J'étais déjà au point de sortir, je ne sais pas, la monnaie subitement n'andako, je ne sais pas. Papa, nyonso wana buzudu baba nanga na yibi yango te papa lingana. D'accord, ok. Dans le Bible, il a fallu Tobima, na madame, tu vas pour ce photo ça là. Il y a moni bino nandako. Na yibite samoni ni bomemeli ngai. Merci papa. Na moni ya uzali papa moko uzali responsable ndenge moko nanga. Mwana oyo donguruku aza mwana oyo ngai moko na bote. Mikolo oyo ewuti kolika nazalaki na ndaku nazalaki na sima. Nazuyoka makeriri na ndaku. Nabi maboyi liboso na ya kutara buyi na kuti mwana ni yo oyo ya mwasi oyo. Mwana ni yo oyo ayiki na ndaku na ngai papa. Abandi kubeta muninga ni yitande ni yesaleni muninga ni ye. Azukisi ye abeti ye. Ya mweni de. Bakutu wati za ya kubuka ndo zumuna wa. Na ngeke itake papa mukolo mubote na yiba tine nini oyo isali bango mibali baswa ne bango mibali babeba. Ndenge ye a expliquer nga. Alibi mwana na nga mutu azalaki na mabe. Mwana na ngai baby si mwana na ngai asalaki muninga mabe. Ndenge yimu kupe ya vandisi biso babuta bitu ya kusenga aya kusenga mulimbi sipa na bino. Sky. Viens comme ça. D'accord. Tu connais le papa, non? Le grande famille de ta copine. Moi, je te dirais quelque chose en 2 mots. On est une famille chrétienne. Et tu sais que le pardon est une puissance qui libère. Je sais ça. D'accord. Et à chaque circonstance dans la vie, il faut toujours glorifier le nom du Seigneur.
Je ne t'impose pas, mais je te demande juste de pardonner ta colère envers elle. Et tu l'as fait? Sky, nasinga bolimbisa moninga na ngai olimbisa ngai nakobandela lisusu te. Sky, nasinga olimbisa ngai moninga na metanelaka tya pasi nayiwa kofala lisumu te. Sky, limbisa ngai. Sky, nabi kotushenga te. Kotushenga te Sky, aza désolé, a camarade na place bobanda biso tozalaki te limbisa ye. Sky, limbisa ngai kotonga te azaka moninga na yo ezakata masumu. Sky, fongola motema na yo limbisa camarade na yo. Vimbisa ye, ya kuvimbisa. Sky, Ce n'est pas un problème, ok? Aïe, juste quelqu'un pour asseoir un boulot. Tu es une chrétienne, tu peux garder un cœur incrédule comme ça contre ta copine, c'est pas bon, ok? Pardonne ta copine. Pardonne-moi, Sky. Ok, d'accord, merci. Ok. Dungulu. Papa. Papa. Nakoloba boye. Na libota nyonso oyo moboti aza na bana na ye. Singa koyeba kobokola bango malamu kopesa bango oyo babengaka éducation. So éducation eza ya malamu ti ya Dieu te. Na bana kosepela te na bango mibale utakala mote utakala mais na kozanga koyeba kokabola bango mabe ekokuta. Donc mabe ososali kozongela yango suti. Papa nobandela esu te. Mwana mabe. Chérie. Je dirais ceci, on est en famille. 1 Corinthiens 15, 33, il nous dit, les mauvaises compagnies ruinent les bonnes habitudes. Là où ça ne tient pas, il faut laisser. D'accord? Merci beaucoup. Moi, jus, comme ça on va... Merci papa. Merci papa. Papa.